Ngai Nzambe, Marcelo, Marcelo, so tongela ngai eglise, ozwaka mbongo otindelaka ngai na lola. Kaka oh, enlèvement. Seigneur Jésus azoya, azoya mpo na bino ba Congolais. Tala peuple. Tala place bamemi bino na liboma. Eh? Jesus azoya mpo na bino ba Congolais. Ole bozela Jesus na, na poto na France na bozonga bokolozela Yesu azokita na Kinshasa. Eh? Seigneur Jesus azoya, oui. Eh? Il vient bientôt, oui. Mais bino ba pasteur boala boti kosenga mbongo bokolozela mokonzi azoya azokita na, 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 na aéroport ya Ndjili. Miyibi, miyibi, miyibi. Hein? Balobaka 2000 ans après Jésus-Christ. 2000 ans après Jésus-Christ. Yezu aya kala. Soki Yezu akoya, akoya kokitaka epai na bino. Yezu azomona mokili mobimba oyo ndenge makambo ezosalema. Oh, enlèvement. Boyebisa ngai bino tu bozolanda ngai bandeko na ngai na esprit ya bien. Enlèvement yango ezoya ka epai ya ba Congolais. Yo moko bino moko bakindumbisi na bekobise soki Seigneur Jésus azoya mpo nini baya koleve bino bokende kaka boye lola yango bozowelela ya boye kaka ya mbangu mbangu. Mais dans l'état